Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Ivan Omboka. Sit Ivan. Tu baiseras vraiment le Deiko. Eh. Tu vas baiser le Léopard alongwe. Coupe d'Afrique yango oyo Léopard babanda kokende Coupe du monde, Léopard alongwe na Coupe du monde. Bato baleli ekoti matanga. Bino antaki bamvuluzi barasta. Léopard alongwe mpo na nini? Parce que ekomaki bitumba ya bato oyo basambelaka Yesu na bato basambelaka ba musulman. Mpo ba musulman mwa bayaki. Ba Tunisien wana baza ba musulman bayaki bazobelela ke Allah sala. Ok, bayaki na mboka ya Yesu. Mais Jésus sikoto bayi. Jésus a décevoir bato. Bayaki na mboka ya Kimbangu, me baye kokuta bato ya Kimbangu yango balata Yezu. Bayaki na mboka ya Kimbangu, baye kokuta bato yango ya Kimbangu balata na bango Yezu. Donc Yesu moto alongwe biso na Coupe du monde. Oh te, wana oke loin, tokende vraiment malembe. E soki tolongwe na Coupe du monde, bomata likolo bokita na se, bokokende yango te, bokotikala mpe kokende yango te. Bato mabe bapetia bato babakambu banani, bato bozosuye bamayo na bino pour rien, eh? Est-ce que bakambu ayebi ke basena na bafuti bango te? Ayebi yango te, ayebi yango te. Ntango baopesa 10 000 $ na liboso ya hotel Béatrice, azobwaka déjà ta ba 3 000 balles, seka aza na posa alara yango te. Moto azozwa ba 7 millions, eh? Ozolopesa 10 000 dollars, okopesanga ata 4 enseignants te, 1000, 1000, 1000, 10 enseignants. Sikoyo baza 20, 22 joueurs plus staff technique ya Ibenge. Bameka na kokangisa laro wana, baya kofutanga ata 4 école na Njili. Baenseignant bakotangisa ata 2 ans ofele. Enseignant azwa tone epe tala, enseignant nana azwa tone te, enseignant nana azwa tone te. Sikoyo yo joueur outi poto mpo na kilo tino wana, bato baganga wa 10 balles. Ah, ale boganye mpe bokentine kaka kokende ozwaka ba 10 balles, ba 20 balles. Ah, ata nga naza contre yango. Donc mpo na yo, Léopard nde alongwe? Naza na mama na plaisir. Nde Léopard alongwe, yo oza na plaisir? Surtout première colère, ntango batie bi, oyebi danse babinaki, fimbu fimbu, bato badanse. Ntango Tunisie etiaki bi, basalaki nini? Bafukami. Allahu akbar, bafukami boye. Nzambe zwa lokumu, Nzambe na biso. Eh? Ntango Tunisie atie bi? Eh, bafukamaki boye ko Nzambe zwa lokumu. Deuxième but mêmement. Ale bino boye fimbu fimbu, luketu ezoningana. Yo joueur ozosala physique, oza déjà na bulu. Soko si soko nomela prumu, solala mwasi enfoiré. Boya kozwa coupe place ya bana Nzambe, bazosala laruba. Bango baza Nzambe na bango, bandimela ala. Biso toza na Nzambe na biso Kimbangu. Ntango batiaki but, fallait vraiment bamona vraiment bajoueur batomboli polo, elongi ya Kimbangu na terrain. Deux, deuxième malédiction, hymne national bozofingela yango président. Tala man, bino bozosakana. Vous êtes des chrétiens. La Bible déclare: celui qui maudit le chef, lui aussi il est maudit, le chef sera béni. Oyo azoloka mokonzi, mokonzi akozala ya kopambwamwa, ye akozala ya kolokama. Pour le moment, Congolais nyonso place azali azomaudire Joseph Kabila. Ok, c'est impossible. Bobosana ye, bobosana ye, bobanda osilikila nde Nzambe oyo asala likolo na se na Kabila, eh? Bino boza kos'adresser na mutu, me Nzambe akoprotéger ye. Nzambe aprotégeaka bamal oyo bino boyini. Ntango bayembi yango kaka na stade, est compliqué. Mais hymne, votre hymne national, vous êtes en train de dénigrer ça. Les ancêtres sont là tant que bozoyembaka debout, Congolais, unis par les sons. Unis d'abord, c'est quoi? Kosangisa. Kosangisa. Quel que soit bamabe ezalaki na bestade, bandoki baza te wana, bavoleur bauti oyiba bato, bacombola batoilette bazalaki te wana, eh? Bandoki baza te, bazalaki te na stade wana. Corbeau ekiti na terrain, pourquoi pas bagagner, eh? Corbeau wana, nga na kamwe. Corbeau avandi match ya monene, naotala nga na stade, mais corbeau wana ti topoli na corbeau na stade, basingi nini wana mani mamona? Kasi yango nazoloba te, debout Congolais, unis par le son, yebela yebela. Batunisie bakotuna na langue na bango te. Bazoloba nini oyo baofinga president na bango? Nzambe pe azotala president, azotala peuple na ye. Ale na bino na president bokosala nini? Bokoyoka soni. 14 minutes batia bino debi bozososola te. Bokosentir, bokosala boye so boyebi komba kimbangu te. Bokosouffrir. D'ailleurs esclavagisme ezoya ya 400 000 ans. 400 000 ans esclavagisme ezoya mpo bozosakana meme na poto bozosentir te ke mpiaka ekoti ndenge boza wana bozosentir te ke vraiment tokoma ozanga kozobenga frère no azoyebi biso mpe ke nonga bana mpe balingi bazonga ncika liboso ezalaka bongo Ba frères nionso ya biso bakenda poto tobanda kotiela ba mitema kaka kobenda yo akokosala elo babota bota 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 kopa nkuyu pe ekufa kopa diamba ekufa pona kisongi songi ya bino moko na ba bino moko ya bango moko ba congolais moninga azosala kopo ofundi moninga asala boye azwi momina awuti kin yo moninga ke mosala yo oyeli momina etala biso pale na biso ezalaka boye tovivaka boye na kini boye litoi yango wana bolingo yango wana Bana ya mvuluzi bana bilaka na poto boleka na bino 50 te soki ozali mitia na kati ya 50 boleka te boti kodiembela na nsima kombo ya kimbangu eloba mbuta ikala bazodiembela na nsima kombo ya, ya, ya mvuluzi dia ntungunwa mpo boloba ke bozalaka na ye ezalaka te man makambo tozosala na congo congolais azofinga ngai mpo na publie photo ya diangenda kisolokele dialungane nga aza mwesi ngombe te epuis nga naza descendant mpe ya, ya bacongolais te Naza descendant ya Nord Angola, toza ba zombo toya koya. Ba cetre bakotaka po toza ba mbata. Mais comment mutu a publier ba photo ba père? Yo mbala moko bandi man mamona obungi nzela. Hein? Ozolanda ba satana wana ba ndoki wana père na bino abota yo nde aza ndoki te. Ba père tout bauta village bafungula bango miso. Comment sikoyo abimisa yo ndoki te? Tala batu wana ngai naza kimbanguiste te. Mais nayebi valeur ya mfumu alongo, nayebi valeur d'abord na tia nanu valeur ya père. Tolongola na babu nzambe ba nini. Totia nanu valeur ke père moko boye azolekana. Neti biso tokola na education moko. Hein? Père na quartier na biso na Njili na quartier 7. Père ya, ya famille mosusu aza ko éduquer yo. Donc soki omoni père, il faut sentir vraiment père. Mais mutu mosusu amoni père bato batie photo na ye na internet, obandi kofinga mutu yango atie photo na internet, obandi kofinga père yango. Tala! Wera na bino kuta loba tofinganaka na biso biso na biso mais basali ya Nzambe te. Mais sikoyo basala nzambe te mwana bino mpe moko kaka ya commune na bino Celezino est-ce que otali video moko boye Celezino euh, parce que représentant ya église kimbangiste azalaki na Kingakati na chef de l'État Joseph Kabila bakendaki kokutana apesa ye mbote basololi oyo esengaki basolola entre euh, père spirituel na président de la République mais Celezino alobi alobi afingi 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 père wana kokutana Kabila jamais aza ye père wana aza satan alobi n'importe quoi aza villageois père spirituel église kimbangiste mutu simple afingi ye Matondo journaliste Matondo omoni naza digne te ya ko repondre na place ya ya Kiangani naza pe digne te ya ko repondre benjure oyo Celezino asali eza kaka abwaki soyi ezongeli ye moko ya na bato mosusu na monde bafingaka bango te Bato misusu na monde bafingaka bango te. Yo otali otali video wana? Naza nango na poche awa. Talaka mwasi na nga ti sikoyo azolela. Mwasi no alela pourquoi? Alela na palin. Kofinga papa Kiangani villageois koboya yango te mais moto amema Celezino na poto aza villageois. Marie Pora villageois. Olobi nini? Te banda na eloko wana nanu, banda na eloko wana nanu man, banda na eloko wana parce que Celezino vraiment afingi vraiment papa nani? Non, Celezino. Petit wana te, omoni ya petit wana na ba méchant moko. Ba méchant wana nayebi yango. Oma, ye même na orchestre ezalaki ah vieux. Manda oyemba ne bien te. Yo tolobaka azoyemba bien. Ah, nga mpe nayoki na ba nuance moko ya mystique, nga oyoka mpe na bi petit sala yango nanu. Omona asali yango wana ya petit simbi mais talaka ye aza titulaire zala calme. C'est bon abundela mboka na musika mais conseil na opesa ye ndenge afingi Kiangani akomi kimbanguiste ya libela. Mokolo Selezino akoya Kisasa akokende Nkamba baotinde te. Note date lelo pe place ye azali ba kimbanguiste pe bako répondre ye te. Nga naza kimbanguiste te, c'est mon petit frère donc ya kati vraiment famille moko, famille moko na sens nini ke quartier moko. Soki totali pe akobenga nga pe père aleki po ngai oncle ne vieux Don Celino nakobenga ye yaya. Eh, kokobar na bango Diama Lembi na père na biso bayalaki mboka moko. Akoli bien mais eloko epesi ye bakanda akoma na ba niveau wana mpo kaka alingi president ya mboka oyo te. Ozo comprendre? Donc sikoyo mpo na ye mutu nyonso azokende pa president ya mboka oyo azobakisa kanda. Mais faut ayeba afingi nani. Nalobi eloko moko, soki afingi Kiangani villageois, ye mutu amema ye na poto aza villageois. Bango tout wana ba musiciens tout baza na poto, bato bamema bango ba villageois. Vieux Bokul alakisa bino Weston aza nani? Mbokar villageois. Lelo ozolakisa nga Weston, nakoloba na oke Mbokar moto alakisa yango po vieux Bokul ya Mbokar. King Kester soki olati blouson lelo ozoloba nga nalati blouson neti Kester, mais Mbokar bao bao dirige dirige bino ba Kabila ba Muzitu ba ba Mbokar ba Wera tu ba Mbokar. Nayebi kutu te kotangela nga bakombo ba petit wana te. Nazotanga bakombo te. Ozoloka bakombo nga nazotanga te. Nga totanga ba dimension ba Diangenda, ba Kabila, ba Muzitu, ba, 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 ba Papa Kizenga, nga natanga bakombo ba petit wana te. Ba bakombo neti ba héritier, ba Fally, ba Ferre. Ekoko ya kutu te na matoyi na nga. Po baza ba petit moko baza deja na virus oyo ezoya ko detruire bana oyo biso toboti. Baye na ba Yamado, fungula likolo soki mama alinga alamuka na tongo tia boye eh? Eh, na danse moko bazopesa kaka masoko na nsima eh? Sikoyo bapeti wana bazwi bizaleli wana mpa bana mpa bavie na bango wana bavie na bango wana. Sikoyo moto balakisi bapeti wana ke bomema kaka generation wana ndenge bozwi bagwa bato babandolanda bino, bomema kaka bageneration wana na kolakisa kaka makambo ya banzoto ya basi bebineli banini mpo bato ntango bando tala kaka sexe na boki toujours moto aza na ya kolala yango wana. Ngai na na conseil ya kopesa Selezino te. Abota uti liboso na ngai me ngai na avie bana nde bakola ngai na avie. Et puis eloko wana oloba na ye nga mai na miso ezokita nga. Mais mai na miso, est-ce que moyen eza te ozali vie na ye vraiment okopesa conseil te nde bato bapesaki Papa Wemba? Parce que Papa Wemba amanka église kimbangiste, atia na clip na ye elongi ya Jésus ta nde bolela yango mbongo, mais akende na bakamio biso nyonso tomona akende na bakamio bazelo basaki ya ciment na nini na na Nkamba kuna. Yo kopesa ye conseil te ke c'est les unes omoni papa oyo fingi villageois wana, papa wana akolukelo problème vino mpe ekoki kobeba. Senga pardon, bakimbangise nyonso na monde na te baolimbisa yo. Papa wana kutu te, yo ozobenge papa wana Nzambe Nzambe bafingaka te. Kianga Nzambe. Oh. Yo kasi nazoloba no nazala na doute. Yo olingi natia nani? Bakanja. Natia nani? Anuarit. Mosengo. Cardinal Malula. Natia nani Nzambe na mboko? Masa, jour mosusu zwa kamera kende Nkamba. Bokutana na face à face. Nga nakutana na ye oyo aloba na nga eza na motema. Eza na motema. Alobi na nga kota na mausolée, nalobi na okota te. Nde na omona yo namoni déjà kimbangu. Vie azongisi micro sima ningani. Mama Maria avandi wana ba Yurek, ba Teddy bautaka pe mikili baye bavandi wana nga pe nakenda Nkamba jour yango. Nazoyeba vraiment ke bato wana bafingaka bango te. Nga nazoyeba yango. Selezino abayaka diamba te, nga namelaka diamba, pourquoi nafingi te? Azala vraiment rapide à se réconcilier. Sango akokufa. Selezino akokufa. Nazobomba te, nazo eske nazoloba nazotia mai awa. Bato wana bakangaka bapema bato. Man, Selezino ana poto akokufa ndeni. Mokili mobimba bozoyoka nga. Soki pe ndenge amesana kofinga finga ne nga. Afingi. Mais ngai sense nayebisi ye soki aluki reconciliation te na ba kimbanguiste c'est les une awumela ata odaye. Notez date lelo aujourd'hui c'est le combien? 13. Mfumu Kiangani aza na dimension 1951 oyo nofinga ye villageois mbokar ah, mpo akutani na Kabila quel que soit colère yango mani faut koma faut koma faut koma petit wana lifala akoma akoma obi nga moto abenga nga vraimen na 6 heures vie karma pa abi okoti deja na, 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 na youtube nabwakeli oyo image moko ya petit selezino tala makambo alobi karma pa regrette aza ne danger na kofinga na koloba ba makambo ya n'importe quoi hein? Eh, ndenge ndenge pa adimina Sankara asala pe kaka vrai pona nga na ndenge adimina ba musicien wana tout wana boma boma bango asala vrai mais na dimension ya divinité ya bunzambe te rentrez à vous-même examinez-vous petit na nga soki otieli nga ntembe qui vivra verra otie totie otie te totie te Ofingi Nzambe. Et puis bato ya poto oyo nyonso bazoyoka nga soki nga nabengi Diangenda Nzambe, nabengi Kisolokele Nzambe, nabengi Dialungane Nzambe, nabengi Kiangani Nzambe. Soki omoni okobengaka nonga lisusu te to kolandaka emission na nga lisusu te, tika na yo. Bo bato nyonso ba Nzambe ba Nzambe au juste eza combien de Nzambe? Mais il y a des mouvements de Dieu qui se déplacent. Soki natie mutu mwindu Nzambe te, Natia nani? Eh? Okotia pape te. Ah! Wana ba PD. Pape na Vatican. Ah, yo olandaki te ba ba sœur mususu kuna babimi na bazemi. Papa Diangenda so yoka na nkamba ba jeune fille babimi na bazemi. Yobi combien de vierges ba na nkamba? Eh? Tala. Papa Wemba na bino akufi abatiki combien d'enfants? Na bana ba 14 ans. Bo papa Diangenda kuta azalaki na 27 millions d'adeptes. Na kimbanguiste. So yoka ya deverge ata mwana moko. Eh? Tala mokili oyo soki papa Diangenda alingaki abota biso, ye moko alingaki abota biso tout. Makambo eza makambo ya matoyi ya koyoka bien. Naza na pe na besoin te ke oyo bolanda nga to po ba kimbanguiste so balandi nga baleki nombre na bino kutu ebele. Mais naza kimbanguiste te, biso nde tozoya na kimbanguiste kobamba bango mabanga. Balongola ba biloko mike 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 wana ezopesa biso ba desordre ya koya kuna. Nayebi te soki ozo comprendre. Neti avo ya kimbanguiste okozala na suki oyo te. Yo soki ya kimbangu ekolaka kuna na, na mausolée na ye te. Bokenda kokata yango pourquoi? Botika yango bomona soki ekoma ndenge nini? Deja akufa. Porter de dreadlocks yo moto oloba kimbangu akufa. Yo moto oloba kimbangu akufa. Aza? Nzambe akufaka. Abotami na 1951. Yango alobi na Celezino benda film ya 1951 donc azonga Kimbangu ntango alobaki vendredi ke nazokufa nakoya na 1951 nani abotama? Kiangani moto abotama. Et puis Kiangani jamais otikala omona asimba Bible, asimbaka ne Bible te, asimbaka micro. Elingi olakisa quelque part baza na olome. Soki omeki kaka koloba ke Bible eza faux. Eh! Ba misili sous-sol ekoya. Mais bazozila temps ya moment yango oyo bakoloba vraiment ke ko tango deja baotia dialungane Yesu. Bomona te ke tozolongwa ne kiministe. Ore to fete Noël ya Jésus Christ ya ba mindele, biso to fetaka ya père na biso ya mutu mwindu. Nga naza wana to valoriser bato oyo. Soki yo oboyi Diangenda pourquoi olingi Kimbangu? Po Kimbangu alava Diangenda alati ye coupe. Ata bolobi baza bana ne te mais aya kokuta mère na bango na ba, ba Diangenda alati bango ba coupe. Po bolobaka ke baza bana ne te toboyi te. Nzambe abotaka te. Mais alatisa bango ba ligondo ndeni. Nzombo ya bana ne babotolaki yango ndeni. Est-ce que ba combattants nyonso ya poto na basi na mibali baza batu mwa basambela na kimbanguiste? Te ba misusu bamonaki kaka ndenge baza na posa balongola Kabila, faut balata pe na kombo ya Kimbangu. Eh, ozo comprendre? Alati neti eza kaka neti ba mwana nsembi na bino. Alati kombo ya Kimbangu aza na posa ba lar na ye, azobimisa ba mère ya ba Kongo badayaka. Na bandika. Bendie bazalaki na ba flèche, babotola terre États-Unis. Lex Barker na Winnie totala film yango ntango bakoboyi baye na bapizwa pizwa bendie ntout. na ndika noix de coco na ba armes ezosalama deja na, na usine kuna bayebi nombre de population ya njili ke toza 450 millions d'habitants 450 000 habitants kasi bakoyela bino masasi 800 000 800 000 kesi ya masasi bavide bino vraiment po babeti nono 450 reserve eza yo sikoyo ndika ti ozomata na mbila wana eza bafarce. Oyo mwana nsema asala wana eza baventure. Baventure kikwaku, c'était tintin d'abord. Nano mwana nsemi, yo oyebi ye na komba mwana nsemi, me ngai nayebi ye na komba mwana nsemi te. Kombo ne Zakaria. Zakaria Badiangera, eh. Zakaria Badiangera. Eh. Vrai nom ya mwana nsemi? Oh. Bongo so tuna kombo ya tata na Kasavubu, oyebi soki aza ekolo nini to famille nini to tribu nini? Ka il faut tuna bana ozalaka kota Kasavubu, faut kota wana otuna bana pere alaka mutu pere pere na bino azalaka nani. Makambo eza ebele na Kongo, babomba, balingaka koloba yango te, bawela kaka bakando obetaka bandule na baluku kuna, batiki bana mipende libanda na Kasai, bato bazodaye ale bino kuna Ferre, Fabregas, bafali banani bozobeta na maluku. Boya na terrasse isi, tozozila bango baya na babute bamasanga na bango wana, ndenge tokopasula yango. Baya su na terrasse isi na maka mpanu kuna, bamonaka baterrain kobetela bana na bango bandule wana te. Kaka ifo boyaka kota bapauvre, bopesaka biso deux bières na 1000 francs, obakisi su moko mpo cerveau nanga esani edimine matière examen de te esani ebungi. Mais tiaka ngo na mutu na yo, nazongeli deuxième fois, oyo nyonso amoni ke ngai nazovalorize bapapa Diangenda, Kisolokele, Dialungane, soki ayebi Kimbangu, atika nde Kimbangu. Mais soki oyebi Kimbangu, ozowanga na bapere wana, oza te, oza te. Même Kimbangu ayebi yo te, ayebi yo te, mpo soki obengi bango bandoki, tata bota yo si bajuge mwasi no ya ndako, so oyebi ta dame na ye. Mais soki okei na Nkamba, bazoyebi so sikoyo mwasi no oyo abimaka na butu, yo oza no inonsa, mwana no wana abimaka na butu, bawana baza bainonsa place ocomprendre ki ye Nzambe sikoyo. Yo mpo na omona nsemi sikoyo bato baotia espoir na ye, aza nani? Espoir na tuti mwana Nzambe aza congolais te, mwana Nzambe aza congolais te, aza wana mpo aextermine Bakongo, eza mission na ye. Zemine ezwamaki na nord Angola kuna. Ya mwana nsemi? Baye kobota yango na Matadi, alias mwana Nsemi, komona Zakarias Badiangera. Eske na banianga Badiangera ezalaka? Tata na wuta wapi? Balukilanga tata na ye jamais. Tala mwana Nsemi ya première fois, ntango bafrère ne bayaka na AFDL, babimisaka ye na prison Makala. Nayebi te soki oyebi yango, le 17 mai 1997 mwana Nsemi alaka na prison. Mobutu akangaka ye, bato badayaka, babimisi ye, AFDL ebimisaki ye. AFDL ayalaki banani? AFDL eyalaki banani? Barwandais. Siko ntango baye kobimisa mwana Nsemi, aza nani na bango? Mais siko nde nini aye lisusu? Kasi aye na même système mpo aza na besoin ke asala diviser pour mieux régner. Kimbangu alobi lukala mika mimbwa lekila kumosi vumbukela kumosi, bozala bapoila mbwa, bolala place moko, bolamukela place moko. Mais ye aye na discours na ye: je divise le Congo en deux, de Boma jusqu'à à Congo Kinshasa, c'est Congo central. Baluba, Bangala, Baswahili, je vous laisse tranquille parce que vous êtes des Bantous. Bon, nous la République lumumbiste kuna. C'est la balkanisation, abandango kala. Fédéralisme ezalaki quoi? Balkanisation. Mobutu, grand prêtre, atiki biso tata be moko. Lisanga be moko. Nga grand frère nanga bala muluba, babota bana 6. Eh? Baya ya misu baa na mikili, babala mpo Bakongo bakomi bato ya Bakongo na Bakongo, donc okomi na biso baphase phase banetre bake kote mosusu. Nga mpe nabali moluba. Bon, ozomona force yango, moza mokongo, obali moluba. Sikoyo yo fo boya mama Bibi nani? Non, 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 kombo na ye Magi Chibui. Magi Chibui, oboya Magi Chibui. Chibui vraiment moto azobetelo deja bamakusa marke wana. Mama mbote, mama, koboya mokongo na nga te, pardon. Unité, sangisa yango vraiment, sangisa yango kutu bia ata bana balandana susu, mpo toza na bana oyo babotami na Bakongo ya Baluba. Yo mwana Ntseme ozokabula Kongo en deux. Sikoyo bapeti na biso neti Simplice akomi cadre na nini, na Vodacom, mwana vie nanga aza moluba, donc nani dozwa su badroit te mpo na yo mwana Ntseme? Directeur oyo aza ya Onatra ya moluba, aza na Mbanza Ngungu, balongole mpo na yo mwana Ntseme. Aza bavire, abandi koboma Bakongo. Général Kalume akendaka kuna, babaraka Bakongo te. Ye biso babara combien de nombre de bamare ya Bakongo? Ala ye susu abandi Mobutu lisusu abaresa. Kabila le père abare ça, Kabila le fils a... Oh man. Bato bakufi na prison Makala. Kimbangu tanga banda kobima na Lubumbashi azomonana partout na monde. Bato babanda kodaye. Soki ye aza vraiment na esprit ya Kimbangu, abima na mur. Abima na mur. Edingo bakundaki ye dernièrement na quartier 5 na sa mabele. 45 minutes. Bakundi Edingwe na sa mabele, Edingwe. Tovandi wana nga vraiment na noile nazozela. Namoni make pa yaya vraiment bimi. Sikoyo na Edingwe na mwana nsemi. Na asali miracle. Donc ba congolais batika bango ko compter pa mwana nsemi. Jamais ah rwandais nga na confirma donc ba Congo ti badaye ba Congo toza peuple moko hospitalière pe, pe, peuple moko pacifique tokoki kozwa jamais leader moko oyo akoya tokufaka d'abord toza nanu moke maniema baleki biso na ebele toza mpe peuple oyo nzambe alobi ke na kati ya royaume nkongo peuple moko ekezala wana ekezala peuple na ngai ya non violent ye aye na esprit ya violence wana wapi bamare moko avanda na bakimbanseke baya tokelongela kabila yo soki vraiment balance wana esala bandika wana esalaka kabila alekaka wana boulevard matata na immeuble moko na matete otire lance tondima bafutwa pamba ndako na ye mpe ayebi na yo eh? ayebi ndako nde kabila alalaka na jebe alalaka na kingakati kare ata kota menkao kuna ndika moko kaka na jeep wana mpo tondima yo tala president basakanaka ne te balongolaka ye mpe pampamba te ntango si batie ye president ata oza grand ndoki kota na chambre na ye omona mako osale rien alimwaka te abima na kingakati kuna tala so bapie kaka ata 1 million de dollars ko makambo wana azoluka lar aluka lar aluka lar nayebi yango so bapesi lar naza na congo dietu 1840 et quelque vieux ziko bron mpe aza nango oyo mwana nsema reconnaîtra ke kabila aza congolais kabila aza président na biso tokende ne na baélection asala 3 ans oyo ye moko akoma ta toza bazoba te ba français na bino wana bozoya kofente bato toza bazoba te totangaka makambo ya komaka koma yo ndimi kabila tomeme 3 ans ti na décembre 4 mois etikali oyo akobetisa bandika oh, di tika bafutu di tika bafutu eloba vie na nga oyo nani oyo politicien na bango oyo namonaka bato ya bafrançais ya baveste ya mongalo oyo nani eh, oyo abagara na tv wana nani eh, egbake te egbake chanteur oyo nani vie na biso ya ba cancer oyo nani eh, vie mokia eh, vie wana nga na heure moko nalandaka ye soki olandi vraiment vie wana bien bien ah ayeli kopa mpo nga na branchame te oh, olinga nkoyi achange olinga nkoyi namonaki ye na tv bavandi na kiangani avandi vraiment ozosentir vie atondi achange na coiffe coiffe abanda kolakata neti piangu wungi ya, ya, ya corée esili ekomi baveste ba, ba x6 donc obosani na yo mpe basufui oh si abosa ye aye na alobi na biso ke kabila aza soso ya poto ye aza soso ya congo donc soso ya congo soki akoti na ndako azongaka kaka na ndako mais ya poto soki abimi akendaka libela mais lelo akesala pourquoi fala zela postule soki tokovote ye coiffe eh, abongisi coiffe coiffe wana azalaki elongo neti ya piangu yungu soki mwana piangu yungu abongisi yango ekomi sikoyo ya bapatron akomotia mwa ngelingeli mwa eloko bamomi batiaka na mbebo wana euh, mafuta wana soki so, rose te rose eketia mwa rouge brillant ndenge pasteur na bino oyo atiaka mikomisa bogar mbiye eh, mwa kerli mwa brillant yo pasteur ozotia brillant marque de la bête oyo tiela yango bebe gege boti koya kokosa bato di kabila azala wana tokende na baélection président mosusu aya basala remise et reprise shabani abima na stade awa na martyr room ntango akotaki atiaka bi te atiaka bi pasa lwalwa room azongisili soki mbokani mbokani azongisi room room atie bi c'est comme si kabila na oyo asali bravo soki apemi président wana akoya tomona mpe ke kobota ekomi nano ofele soki président wana aye nano kobota eza nango ofele te ntika ofele te courant tozofuta kaka ayeli nini surtout ntango akokutana na bafoira bawera bajibe bato na bango bayembelaka bango babandi oyembele susu akota ne kaka na monde wana nazozila bino tour oyo président akoya après kabila bomeka oyembele susu nakoloba kata bino mitu bamandian eh? Botika makambo wana ke gouverneur moko aye, oh le haut sommet, oh moko aye, oh ye boye, oh bo ba musiciens susu baza ba fauteur de trouble. Omoni te ke bato tu bango babwaka bwaka bwaka bakoma bakonzi. Siko bato wana ba permettre bango babinisaka basi mitakala. Bokende na poto te. Balamba bino na ba combattant, ba nzungu eza kuna bokende ko. Balamba yo kono dendisa masoko na pamba pamba ya, ya salite oyo nolokila yango bana poto. Napesi bino merci bana poto, surtout ba combattant oyo batelemelaki Olympia ya, ya Heritier Sali. Nayebisaki petit yango, nayebisi ye petit obikaki, balingaki balamba yo na nzungu. Wana oyebisa ye Heritier? Eh, nayebisi ye première fois olinga komona vraiment balambi mutu po bato wana poto man soki omoni bato wana poto baza na bakanda moko man, nazoyebisa yo mozito abika te. Jo wana alobi oyebi ndenge ofandi wana esi nalie yo bolinga bomona maso bokangaka jo wana talinga kolia ye bato baliaka ba viande sèche bazali alie ma viande me po na yo moko awa soki la mère mende obandi su ntute balongoli yo te mobandi ntute po kuna na poto badame moko. Donc Héritier abikaki na Olympia wana. Balingaki balamba ye, projet ezalaki vraiment balamba ye, mundele azo filme ye, ba noir balamba Héritier Watanabe. Balambe na nzungu, ba tomate, ba sero wana bayaki na ba god, balaki na ba tomate, ba celery, ba nini, ba biloko ebele. Ngabi eh, ezalaki bongo, eh, ezalaki bongo, toalaki deja na programme. Ser Mado moto alinga kokata bakota makolo, akopeti yango aza na mwa makolo, bakati tete ne wana bagarde yango nano na podium, batalaka basani vraiment ye, bakabuli sale mobimba. Oyo atie te bakende obeta kuna bazozela nga. Na poto. Ayo obeta. Nga nakobeta mpo nazobeta musique ya revolution. Yo na Kisinjora bobeta. Tango nani? Te yo na Kisinjora pe abia obeta. Tala lisusu bato ozotangelanga bakombo. Na mission nango kotangelaka nga bato ya bapampamba wana te. Eh? Wana aza petit moko na banda komona na nef awa, petit ya Babia te. Tala Babia nanu ngambo nakomisa ye musicien. Ale petit wana ndenge avivaka forme mutu na mokili na Congo tokolinga mutu ya forme wana. Eh? Mutu ya forme wana na Congo. Kisinjora obundela pe mboka. Aobundela mboka na makambo nini? Na ko former ba petit bakomaka ba lesbiennes. Eh? C'était démon. Chris Njoya démon. Ba démon, ye soka finga ba ninga lelo ba yoka pe kaza démon ayebi nga bien. Ayebi nga to kangana na bango lupango na nef awa tango to koma na nef. Mwana mwasi akozala ndenge wana. Mwana mwasi oyo vraiment ke mwana mwasi mama Olive akozala bongo. Ke mwasi ya president Kisinjora tomonaki na forme wana. Man botika na ba blague kotangela nga bakomba Kisinjora akende obeta na poto akende akori aza ba cuisse gaillard bakodamela ngo kaka na Roissy wana akomona ye kutu ye tobosani eloko te. Tobosani eloko te nde tooloba boye nga nde moto nakobeta na poto nazoluka bato babetisa ba King Kester na ba Olympia na ba Bercy babengisa nga amona niveau ya spectacle mpo na musique yango mpe ya Congo ekufa. Dernièrement na émission moko nasalaki awa nalobi ba musiciens wana baoloba na nga na na carte na lancer appel na moto ya poto nyonso. Ba Magui Tshibuyi bo pele rasta car. Magui Tshibuyi. Tata Nzambe yo batete ika batete ika zola bosomba car na bosani te ba Bibiane Ketu euh, mama wifi somba car. So sombi car na poto car eza cher na poto batinda mbongo kodwani kotinda mbongo te bana poto bana ba réseau bele misu bana ba car na mapango te alobi kaka ke mani mamona kende zwa car na veni kasi na bandale numero intel kende zwa car to na quartier 4 ba grand prêtre baza ebele nga vavema na confirme yo po naza suivi na monde koleka bato natalaka na internet natalaka mpe ke non eh, soki mutu na bino nani vie na biso Koffi atie mpe émission na ye nga mpe natie yanga nazomona mpe nakobare na banombre de vie c'est que bato bazolanda nga parmi bato balanda nga babos mpe baza neti toilette oyo basalila nga na lupango papa Kadima aza muluba azalaka na Dubai navandaka boye na palais nayoka ngrrr man leka na western keyozwa 1500 dollars nabi nani wana oyo nalingi yo kaka mingi makambo olobi nasepeli nango nakenda na western. Nazwa lar. Na bilaro nde nazwi yango fo nasala toilette. Po bato bayaka trop pa na nga ba David Mombele banani baya kokuta nga na ba toilette ya ba arabe fo. Na bouja lar wana te ba masta na beta ngo mama na toilette mokolo oya otala nga oye kino oye otala nga so odie toilette omona nga neti nasala pe auberge pa na biso olalaka place mpeve eza mais joka moko auta poto alalaka na parcelle na biso asinya na ye ma passe journée ne wana Ivoirien moko pe ayaki ayelaki nga guitare, ayeli nga ba nini. Mais banda nasenga biloko wana, Ivoirien moko moto atindelaki nga yango. Na djo moko azalaka na Maroc, aza rasta, Koko Wumba, atindelaki nga guitare electrique. Na koko ya Diangenda kombo ne Yurek, atindelaki nga synthé. Ouais. Ba mama Okito, oh, boza na, baza na posa message ekende liboso. Yango ntango nasengi voiture, na na besoin te kosombela nga yango kuna. Ketch awa eza 4000 dollars. Ya 3000 kutu ya sika. Donc naa na posa voiture mwana mvuluzi kimbangu moko asala nga don ya voiture nasengi po ntango naokende mpe bamilie wana bamwa bamatanga baninga na nga misusu bato ya mboka oyo mpe bamonaka moto mpo baremarka nga bayebi bayebi nalaka na bamilie wana adolphe si aloba na nga master yo otelemela biso fort nga abi ah nga na master na yo te ah. bamaster no bawera banani abangi amonei bato baza wana trop neti akozwa mavova na double bayebi. Merci manu mama tokomi na suka pesa na contact na monde entier. Contact na ngai bato balandaka bemission na ngai et puis bolandaka bemission na nga calme oyokaka maloba nazoloba message koyalaka te kolandi yango likolo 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 omonaka neti oyoki makambo mais soki olandi vraiment kati na yango ocomprendre kote ngai naza Po bato misusu ba comprendre te oyoka heure moko natangi kimbanguiste ah moto yango azalaka kimbanguiste comme boyina kimbanguiste bokoma kaka neti soki moto alobi komba diangenda neti moto wana kimbanguiste fanatique ya diangenda nayebi ye abanda kosimba nga banda na age ya 7 ans po abanda koya na quartier na biso ba père ya quartier na biso misusu ba contribua na ba père na biso mbongo pona Car oyo emema corps ya Kimbangu ekende Nkamba. Ba papa Kozako, ba papa Kingotolo, ba papa Luemba, ba père na biso, ba papa Luyeye, ba père ya quartier, ba papa Kwedi Bernard oyo akomisa euh, Tshisekedi lelo leader ya UDPS ezalaka papa Kwedi Bernard. Botuna ba vieux na nga misusu ba na mikili kuna ba na quartier 7 ba Don King, ba Jacques Dimwana, ba nani bakoyebisa bino. Ozo comprendre? Yango wana ngai ndenge naza boye nalobaka liloba suka te. Liloba suka eyalaka te. Contact na nga eza 09 70 36 16 16. Liloba suka eyalaka te mpo na koloba ti te kutu nakutana na Kabila nazoluka nakutana na ye. Yo oluka okutana mpo obenda mpe lar so ozwi mpe mbongo epa Kabila ochange maloba te. Kokutana na patron Marc wana mpe so lar oboya. Eh? Yo moto okopekisa nga natinde naboya kozwa lar wana otiaka nga combien? Soki nakutani naye nayebisi yo nga na yango besoin soki apesi nga lar nakozwa po c'est notre argent eza ya ye te lui il est travailleur il est notre travailleur président apesi yo mbongo yo ozokanisa neti akabeli yo non c'est votre argent Azui kaka apesi yo ya yo droit na yo yango esengaki yo ozwa yango na maboko na nga po nga mbongo nakozwa yango na maboko ya ba president ata Kabila te president akoya oyo akoya nakozala nga na odaye lelo te bato ya milayi baya trop te b'espèce oyo Nzambe agarda yango nanu bomona ndenge na te camera zwa nga na bien tala journaliste place atikali tala nga place naza oyo eza baespèce ya kala baespèce moko nzambe asalaka seri ya bagoliath bakinshasa sikoyo abimisi yango na yo moko kutu politicien soki président mpo banda na okokanga moto ya boye tovanda bana mabonda tovanda ah, merci na bino nyonso oyeba déjà que c'est un extraterrestre mpe oyebi ke naza extraterrestre bapoliticien tout wana bayebi ke naza extraterrestre yango wana na zonge lisusu liloba na ngai epai ya ndeko na nga mpe leki na nga leki na nga mpangi na nga Celezino sala effort sala vraiment effort olongola bale wana obetaki wana otushaki mabe vitesse efingisi yo nzambe aza vraiment nzambe olinga olinga na yo te mpe soki okofinga finga na yo matali yo ocomprendre nga kutu d'abord na na rasta kofinga esalanga nini boyebi mpe ndenge nafingama avant kutu bokende bapoto bokanga nga na ndoki oyebi nga ba garçon mingi baa na poto bakanga nga ndoki ah? oh vie na nga auti mikili atindeli nga jeep na kombi bataseti balobi o oh, mana aza ndoki ndenge nini fo batikile baboro oyo lelo bango mutu bakomobima bandoki bokomofinga na banzambe tala nazoloba verite selezino soki atieki tetine wana atiaka tozali awa tozali awa ngai na mokolo na ye. Nayebi nini nalobi. Vieux Bokula timba elongi ya Jesus bakakulaka po bakosa alakisa mfumu alongo asala su succès ameki ka okoro kokombo esimbi te akepesa basaki ya basima jour kuta apesa 100 saki ya sima amona moluba moko aye nango 9000 vieux Bokula atali mame nazalaka na nga pauvre 100 sac amonaki neti ye danza encore vieux Bokulu j'amène les 100 sac bayebisi ye toya na posa nango te abi te il faut napesa kaka mpo ya lingomba na biso mais na nsima ntango atourne bayebisi ye bakamion ezokitisa 3000 sac wana moluba moko na Mbujimayi moto atindi yango mpona ekende Nkamba. Vieux Bokulu alinga suba na bilamba amoni make ya ye na 100 neti bakobangi wana kende opesa yango mpa bapasteur bino pampamba baza na bandako. Famille kimbanguiste, famille wana omonaka ya badiangenda ekokolesa Congo des années, des années nanu balinga te mpe yebaka yango président akobima lisusu na mboka oyo un jour auta na famille wana. Notaka yango banda lelo, boyebaka yango, président moko akoya na mboka oyo akouta na famille wana. Ata biso tokufi, un jour président moko akouta na makila ya Mfumu Alongo. Merci, ezalaki show na kati ya plateau na ngai. Merci na kama derrière la caméra, merci na niveau direction ya 16 mm place azali na ngai. Na remercie bato nyonso balandaki émission. Ngai na ye esilaka te, donc econtinuaka, econtinuaka. Babi ti tokozala, tokozala bato ya milai bazalaka mingi te. Na note mpe eloko wana. Merci na Serge Wala, place azolanda biso, patron oyo aza na maswa. Merci su na Raoul Colombo, mon vieux Raoul Colombo, papa na wifi, place azali. Merci na Patrick Sakombi na London. Merci na Billy Bongimbo oyo azolanda biso, maître Ige Komba na kati ya Suisse, place azolanda biso, le baoba, le grand baoba. Merci na Patricia Mpandi na London, mère na biso Aimé, place azolanda biso lisusu Simba. Merci lisusu na Aimé Mokwaya Nzo na kati ya France, mama Priska oyo azolanda biso lisusu Onanga na kati ya La Congolaise. Nani nabosana? Nani nabosana? Tete Ikazola, mwasi kitoko na kati ya Suisse, epeselanga mbote. Na mare mare ya bamare na kati ya Suisse, Bibiane Ketu, mama wifi na kati ya Switzerland. C'est David Mombele M6 Kosi na Yuda oyo ya Magi Chibui na kati ya Paris. Tokutani à la prochaine, c'est parti. Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Ivan Omboka. Sit Ivan. Tu baiseras vraiment les Daiko. Eh. Tu vas baiser.